mbote na yo ndeko ozali kolanda ngai vraiment na ye na dossier ya Didish congolais oyo akufi na Verviers na mboka Belgique. Vraiment esali pasi eza vidéo moko oyo ndeko na biso asalaka ba émission pe boye Vincent Tiluzi na yebite kombo pena na maîtrise te na yebika ka Vincent et vraiment na yaki na esalaki pasi tango nalandaki émission oyo esika wapi mama azalaki kolela mama ya Didish Moweye oyo atiki biso awa na mboka Belgique na pays Belgique to pe na mboka Verviers. Alors natalaki ndenge nini mama oyo azalaki kolela esalaki pasi na motema natali noko esalaki pasi e mama zolelake mbongo ezali te mais soki na lingi vraiment na intervenir eza par rapport ya vidéo oyo Vincent osali na papa ya Didish parce que osengi oyo ezali information na bana ya poto ba expliquer yo bino kuna bozana bino na kini mais biso ba itoza na Europe to pe na Belgique na France ainsi de suite to meka kopesa information est-ce que pona ko dédommager indemnité est-ce que ko dédommager indemnité et sengi kaka il faut corps ekundama na Kinshasa parce que yango ndezali question na yo maintenant je me pose une question est-ce que sengi pe lumba bao et sika wapi nazo pesa mbote vraiment à passant oyo à s'occuper pe aza s'occuper na dossier oyo nzamba pambola yo vraiment Dieu donné mon cher ami ndeko lumba bao et osengi question wana nga epesi ngai pasi etungisi ngai pourquoi et non seulement douleur ya ko perdre Didish kati na communauté parce que eza makambo ya diaspora eza makambo ya communauté na bengaki yo yango na bi pasi parce que na bengaki yo na lobi na pesa yo information parce que tango natalaki ba vidéo nyonso namonaki ke bato bazalaki koloba to pe ko commenter mais information ya sir ezalaki te kaka ndeko mwasi moko je crois aza na France na vidéo oyo salaki na mama na oncle ndeko mwasi wana aza na France alobaki oui awa na poto to pe na France ezalaka ke moto soki a signalaki te oyo ezali refi to pe a signalaki refi na ye te tout simplement de fils azali d'honneur oyo ezali d'organe bato bene batomelaki ndeko mwasi wana mais soki bolandi na bacommentaire wana bomona Lukubika TV commentaki na bi oui maman oza na raison. Le problème est que na poto bandeko mingi to soki paka na makambo mosusu mais to soki paka te na koyeba oyo ezali makambo oyo e concerné ba loi ya mboka oyo ba information est concernée ba loi ya mboka oyo to soki pa na koyeba makambo so même surtout kinda ba misala ya biso la occupation eleki ebele mais eza très important ya koluka ko s'informa ka poto surtout kaka makambo mosusu o mona ke likambo ndenge eza boye ndenge sa ni boye mais loi le bibongo donc mondele asala ba loi mosusu o mona pena ke eza injuste mais ba yebiso que c'est la loi yo le banini naturellement eza normal te ba yebiso yo que c'est la loi. C'est la loi, donc besoin d'un moyen à ça parce que c'est la loi. On est bangoné, ce qu'on a informé, au Soutouka, dans les Cambodges, les cas, dans la situation, dans la circonstance, c'est-à-dire, tu l'as dans le dossier, dans la procédure, tu l'as mouka, tu vends, tu vivre, dans la procédure, dans le dossier, tout ça, c'est ça l'Europe. Donc, les gens ont déménagé, au moment que les courriers ont déménagé et les qui ont des meubles et des so talika ba enveloppe ba courrier ba enveloppe ba courrier et leki et belé pour chaque jour ba courrier et yaka mutu azwaka ba courrier ne ana poto alors ngai passe na ngai ezali parce que yozo senga information en public ba informer yo ba yebisa yo et pourtant na ibengaki yo obwaki singai na bengaki obwaki singai na komeli yo obina na déjà informé obwaki singo
ngai na préparaki ezali information ya sir na cadre ya kosolola na yo direct oko comprendre ngo direct, c'est-à-dire ozala na background o esengi pona ko informer ezali public na yo, il y a la voix public na yo tout simplement pona ko informer public na yo. Et puis na préparaki o ezalaki quelque chose parce que na landaka d'émission na yo, vérité en face et tout ça, na landa la voix, émission na yo, la chaîne na yo, la voix du peuple, je crois, une chose comme ça. Mais bref, na landaka ba émission na yo na ndenge na koyaki na ba vidéo oyo ya liwaya ya didish esika wapi nazalaki informé, c'est-à-dire au bois qui si na montant oyo na déblocaki pour contribuer, et puis na yo moko na koka ko contribuer quand même ko encourager na musala oyo salaka na moni que donc abwa kisi na, c'est-à-dire au sali refi à tout, au sali refi à tout donc mboke ko bonga boyeti mboke ko bonga boyeti même Congo ce que zo kufa ezali pona ba attitude oyo eza attitude moko mon bien-aimé Vincent Tilwindi na yebite vraiment na bolimbi sinyoso na comique kitisamanyoso kombo vraiment moi pasi pona na kangape na komotene na yebike Vincent Mboka ekoki bonga boyete to linga te to lakisa na média que comme si toza ba système moko boy, comme si toza na solidarité moko boy mena kati tozo lakisa nga star nga balanda kanga to orgueil moko boyete biso nyoso ba benga biso mais soit to bito ta orgueil nde to yamba mutu moko te ne na za boy na mutu moko ta le bakiote a benga ex-quartier américain évangéliste Lukubika Guy Christ to a refusé to na répondre te boy mona même na Lukubika TV ezana bande kumso ba poser la question na répondre ka bango na la vidéo sont de quoi poser question au peneza ko s'adresser na ko intervenir na bolingo nyonso na répondre ndeko wana to linga te to vivre na ba hypocrisie moko boye to na vidéo to zo la kisa comme si to za ba ange moko gardien comme si mais na kati to zo la kisa attitude moko ezali comme si que bisonde ngai nde tonga ba yebinga tonga na koka nga na sala ka ba vidéo tonga na zana ba bonne belé tonga na zana ba vie belé Congo moye bongezate eloko zoboma joka ka Congolo kolongola eloko oyo okolongola ngona mutu na yo moi eloko wana ebite complexe orgueil toni so longoli yango mona ke makambo pe mboka eko marché toza na bolingo toza la mutu moko une fois likambo ekoyi na communauté vraiment kolela ya biso nyonso une fois information moko ebande comme ça yebite ba WhatsApp eza wana pona nini monde la facilité na tâche ba WhatsApp ba Facebook tout ça qui nyonso wana ezo permettre ka ate ko makamba buzo batoni non ezo permettre pour ezali ko sunga ko évangéliser ko pesa ba information moko ezali asir na bato oyo baza compétent ba oyo ba yebi donc pona ko loba loba mingi te brèvement oyo ezake pasi na ngai eza le fait que yo na vidéo en public ndozo luka bana poto diaspora ba oyo ba yebi ba oyo bavanda ka ba informer bino na Kinshasa parce que bino bovanda na bino na Kinshasa po sengi na lumba bao o sengi na bana poto bino bo informer biso est-ce que moweyi didi chez sengi kaka bakunda ye na Kinshasa to esengi même bakunda so baskundie na Kinshasa donc ba dédommager te et celui qui a fait en Europe pour pas dédommager. C'est ça ta question. Donc là, nazawana na lingi na porter aux années pierre na côté nanga, une pierre na côté nanga na peu sa information parce que tous a battu poto, tous a informé na nyoso. Ozomona dans naza mutu musute naza ex-quartier américain ou beta ba dingwe na beta ba cinéma na beta ba quartier nyoso Kinshasa nde bazawana. Donc oyo boyeba ka américain azala ko bunda ba catch tout ça magie ngai yoyo na koma na Yesu naza évangéliste et on a dit que c'est l'évangéliste Lukubika. Ozomona obwa kisi na yo peut-être bolingana qu'il faut yeba mutu wana to boza na relation na mutu wana te ngaba te belé ba benganga na répondre ba na bolingo. Po yebite sika nzamba pambola oyebite ozomona Abraham yamba oyo ezali Melchisedek ayebaka te ke nzambe mais lokola azalaka mutu na nzambe amonaka abi oyo eza makambo so eza mutu mokili te donc nzambe akoki kopambola yo d'une manière d'une autre yebite yambaka bato zala ya bolingo oyo ozolakisa na image même na kati na nkukula kisa yango
c'est ainsi que nga linga na vivre même na ndako nanga o nga na ba libanda yango na ba ndako nanga ndé na za se comporter libanda ndenge na ko se comporter na ndako nanga ko sala hypocrisie to na sima ba Facebook ba WhatsApp na la kisaka ba face moi mabe mais en public na la kisa face moko ezali ya malamu te na le baka mieux vona zongola ba 4 na ke le bunda ba 4 na sala ba vie nanga magie oyo na zalaka na yango donc brèvement na ye vraiment na information na lingi na expliquer yo Vincent Tilongi yango wana kaka Vincent Tilongi yango wana kaka to pena ba ndeko nyoso oyo boza kolanda biso to kelena na sujet oyo ezali ya don d'organe